flamme en or encore. Monsieur Nostonanda, des chaudes de nard, tu vis. Monsieur Nostonanda, des chaudes de nard, tu vis. Soit des shows Denard TV, merci Naba au Balandi des shows Denard TV. Tout et tout partager les choses ensemble. Kakane tout sur la canabino, papa, maman, Simba, Naboke. Nazana image moko batindelinga balobi papa des shows, mais kaka kolobela. Coupé sape attention, naba nanzambe toke ba mokili et komi mabe mokili moselu. Problème est aboué. Image oyo selon denge. Le problème à zako interpréter les kambounaye, c'est-à-dire à fouiller na katia bilo kwa mwasi naye, aye kokuta mwasi asia kangaba manzaka naye nyonso na suki na manzaka et le reste des choses karandingo zoomo na wana na ochelo video otala aye kokuta mwasi akangaye na kisi mwasi azwa ba suki naye to ebite suki za ba suki ya parti nini suki ya mutu. Ce qui a mapeka, ce qui a se to yebite, mais ya kutikaka basuki basangisa na manzaka. Manzaka wana okoyoka ndenge papa azopesa ba detail na kati. Ya ya. Boningwe za rapo na kisite, kisi epolaka suki nani koma dirige, kisi ekomaka na suka. Yo omesana kosala ba kisi, même ko lesali oko déplacer, mobana okendo komesika yo tchaka ba kisi ko suki lo ndenge nini. Papa, yo mesana ko sala bakisi, moko lezali oko deplase, mwasi na yo akokoma kote bakisi ezalaka eko sukela yo, ndenge nini? Yango bandeko balobi de show mokili makambo ebele, biloko tobanda komona ngo kala, mwasi atya mobali na kisi, mobali atya mwasi na kisi. Tocho mona bamsusu bakufi, basale accident, na simaliwa na bango ba cercueil ebimi, ba cercueil ya rouge, na bike kwa rouge, na badra tope ba foulard ya rouge. Ya mokili makambo ebele yango bandeko balobi de sho monisaka na mokili batu bazala prudent ya bakata ko manzaka yebaka manzaka nwe kendaka wapi basimba kaona suki bakata ko suki kendaka wapi ah oui hein? On ne sait jamais bon tolanda na nuit manche et bon auto développer na sima tolanda. Je bois la maman à Wessi. Taba soukez au coin à Wessi, plutôt que de boire au soukou côté à gare. Chérie, la Wessi boit à Mekei. Monikis, n'est-ce pas à Zakuna Sikoyo? Soka Kanga na kiss ou kiss ne mon ami. Azon a bien aya bombing à la Catherine Zanzo. N'a se penda à Bilokonios. Siko pourquoi? Oh, manzaka, nasuki. Ami bombing na gadali. Ote o meyo da fungole la ki a porte wana na banda luka ngukutu. Papi wana na kizani. Soki ya kangenga na kisi, etali. Je suis un homme. Je suis un homme.
Donc voilà, yangoana kaka ndingo moni yaya bamayaka ya luketu bamayaka o bakanga na luketu yangoana pe ebele yango ya moya ya tutika kabisala sala ona lata mayaka na luketu pona mona ki nanyo pa lata yango ebimisake bien yo ebi pona ni ya chama yaka na luketu yaya tutika na bilanda landa tutika bilanda landa o ya lata mayaka na makolo yo ebi pona ni ya chama yaka na makolo oya lataka mayaka na kingo yoye bibona ni ya chama yaka na kingo yaya oya zana matu ya kuyoka zoyoka oya zana misu amona ebele ya manzaka ya boi ebele de pake ya ba manzaka plein eza ya ba ane combien parce que po manzaka kuma di boke ya ebele eza ya ba ane combien na basuki basuki wana ebite suki ya mutu suki ya siya mapeka suki ya wapi na ebite bisoto omona kaa suki nere bazoloba yaya mukili makambo ebele yaya kuna yo kendaka pa sheri sheri akata ko manzaka oyebi kota chaka manzaka wana yo kendaka pa ya sheri akata ko suki ya mapeka to ya se toza bakolo tozo solola oyebi kote bakendaka ko chaba suki wana fait attention yaya mukili makambo ebele keba molimo numba msu bacha quelque part tindengo zalaka wana ozaka su yote molimo bacha na bango quelque part okoma ko décider ka loko le bobolo ebi bobolo e bobolo e loko eza na kati to moni mapa soki tant to zangi bana mikio le mapa misunya kati ole misuni nyonso mapa etikani mwa poso o ya likolo wana na banzi bande kwa kinsha saba ebi loko na oloba mwa e bobolo wana ndenge tikala ka yangunde e bobolo donc e loko eza ni loko te o tikala na oka e bobolo koma ko zwa ba décision mo ka bo loko le bobolo yaya keba okendaka pa chéri akata ko manzako ebi kota chakango akata ko suki ba pratique ba sala ka okoto okenda ko yeba katina nango voilà fungola ka ande misu fungola misu o comprendre kote nyo so tambola oyeba ranini ba osala yo tala maamu mobali ake kokuta mwasi akanga maboke ya ba manzaka ba suki ba mayaka ba bloko ebele ba chayo na kisi yo yeba rate donc voilà o twenga to lo bana mukusa yango wana yaya fungola misu mukili maambo ebele mutuka oyo ko lingande ya kuboma yo ya mukile sala mabongo jida ateka ka jezi voilà oya zana matu ya kuoka sai nini oyo ki benga de show de na tv na basija bien oyo komi lui komi la mininga te le plus important yaya partagez votre émission aimez commenter ko sala bien ezala ki ya bino humble serviteur l'homme de bonne foi zala branché ba émission zakoya ciao.